Bien-aimés dans le Seigneur, topesi bino mbote na nkombo na nkolo Yesu Masiya. Nzambe azwa lokumu, Nzambe akumbama. Toza kopase ba moment moko très important na prière na biso ya nouvelle ligne. Alors pendant quelques minutes awa tokoyeba su kobondela Nzambe akomimonisa na bomoi na biso. Avant toute chose totika sere na biso Cécile akamba biso na mwa loyembo. Amen. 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 Sere Cécile kokamba biso na mwa loyembo. Mimonisa, Kolo mimonisa. Mimonisa, Kolo mimonisa. Mawana ye kusuka awate. Mawana ye kusuka awate. Kusuka awate. Mawana ye kusuka awate. Nanga kolo kumame. Kolo kumbama. Elonga nanga kolo kumame. Kolo kumbama. Webi yango te nzambe afasi. Kolo kumbama. Tozoyemba. Kolo kumbama. Kolo kumbama. Oloyo kumbama, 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 Alléluia, alléluia. Nzambe azwa lokumu. Bien-aimé kolo akumbama na bomoi na biso. Kolo akumbama na pokwa na lelo. Azali nzambe malamu. Nzambe mobateli. Voilà pourquoi lelo toye lisusu liboso na ye na pokwa na lelo kopesa nzambe wana merci. Banda kotombola mongongo na yo loba nzambe merci po bateli ngai. Merci pozo sala ya mine na bomoi na ngai. Merci poza mobateli malamu. Yango tobandi kobondela. Prions le Seigneur Jésus. Seigneur, nous te disons merci pour ton amour. Nous te disons merci pour ta grâce. Nous te disons merci pour ta faveur. Nous te disons merci pour toute bonne chose, Seigneur, que tu es en train de faire dans nos vies. Sois glorifié, sois exalté à perpétuer. Seigneur, tokumisi bonzambe na yo. Tonetoli kombo na yo.
oza nzambe malamu, nzambe bikamwe eza yo, tokumisi yo mpona bolingo na yo, tokumisi yo parce que tu es notre assistance. Sois élevé, Seigneur, sois exalté. Kolo yo kumbama, toyembi kolo okumbama, kolo onetolama, zwana elokumu. Seigneur, merci pour ton amour, merci pour ta grâce, merci pour ta faveur, merci pour ta bonté, merci pour toutes bonnes choses, Seigneur, que tu es en train de faire dans nos vies. Nzambe kumbama na yo na bomoi na biso, kumbama na yo na bomoi na moko na moko. Nous t'élevons, Seigneur Jésus. Umisama na yo nzambe, netolama na yo, Seigneur. Les dieux de gloire, Seigneur, c'est toi. Les dieux de bonté, Seigneur, c'est toi. Les dieux miséricordieux, Seigneur, c'est toi. Nous venons auprès de toi, Seigneur, ce soir, pour t'élever, les dieux créateurs. Nous venons auprès de toi, Seigneur, pour t'adorer, ô toi, les dieux, oyo arbungi na lokumu. Kumbama na yo nzambe malamu, kumbama na yo mobateli, kumbama na yo mokeli na nyosio. Voilà pourquoi toye liboso na yo skolo. Zwa na yo lokumu, Seigneur. Zala élevé, Seigneur. Kolo, Seigneur, nous te remercions. Nous t'exaltons. Dans les noms puissants de Jésus, le Seigneur. Kumisama na yo nkolo. Netolama na yo, Seigneur. Béni soit ton Saint-Nom, Jésus. Les princes de paix, Seigneur, c'est toi. Sois glorifié, sois exalté. Dans les noms puissants de Jésus, le Seigneur. Mon âme te loue, mon âme t'exalte. Kolo, Seigneur, si je suis en vie, Seigneur, ce soir, c'est grâce à toi, Seigneur. Voilà pourquoi, Seigneur, te pousse un liboso na yo, te pousse ni, Seigneur, na bunzambe na yo et pa na yo. Voilà pourquoi, Seigneur, toye et pa na yo nzambe mobateli. Mosungi, Seigneur, ezayo. C'est dans ces moments favorables, Seigneur, que Nzambe Papa yo salaka. Seigneur, nous sommes dans les moments favorables. Les moments où toi tu exaltes. Les moments où toi, Seigneur, tu te manifestes. Merci pour la manifestation de ta présence dans nos vies. Yangoto kumisio, tonetolio, nakombo nankolo Yesu, kumbama na yo nzam, netolama na yo Seigneur. Au nom de Jésus le Seigneur. Alléluia. Sois béni, sois glorifié. Nakombo nankolo Yesu. Alléluia. Merci. Bien-aimé, toye lisusu kopusa liboso na nzambe kosenga nzambe ayeba kolimbisa masumu na biso. Nzambe ayeba kolongola mabe kati na bomoi na biso. Voilà topusa liboso na nzambe kosenga nzambe alimbisa masumu na biso. Totomboli mingongo. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Nous venons auprès de toi, Seigneur de Tout-Puissant, pour te demander pardon. Pardonne-nous, Seigneur de Tout-Puissant, de nos péchés. Les dieux, Seigneur, qui pardonnent, Seigneur, c'est toi. Pardonne les péchés de Tout-Puissant, Seigneur de ton peuple. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, Seigneur, efface mes transgressions. Lave-moi, ô Seigneur Jésus, complètement de mon iniquité. Purifie-moi, Seigneur, de mon péché, car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant toi, ô Seigneur. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. À sorte que tu seras juste dans ton sentence sans répondre à ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, ma mère m'a conçu dans les péchés. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi, Seigneur, avec l'hysope, je serai pur. Lave-moi, je serai plus blanc que la noce. Alléluia. Je m'approche devant toi, Seigneur, pour te demander pardon. Seigneur, pardonne-moi, Seigneur. Pardonne les péchés de mes parents, ô Dieu. Pardonne, Seigneur, tu puissant, Seigneur, les péchés, Seigneur, de nos ancêtres. Nzambe na nguya, Nzambe na bikamwa. Na pusa liboso na yo po ebako limbisa. Nzambo alimbisa keza yo. Limbisa masumu ya moko na moko. Limbisa masumu. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Le Dieu qui pardonne, Seigneur, c'est toi. Pardon, Seigneur, tu puissant, Seigneur, nos péchés. In the name of Jesus Christ. Nzambe te pusane panayo. Tosenga bo limbisi na masumu. Limbisa biso. Maana o kati na bomoi na biso.
Maana yo nzambe mimonisama na kombo na nkolo Yesu. Yango te liboso na kosenga bolimbisi. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi, Jésus. Alléluia. Amen, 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 amen. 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 Bien-aimé, tolingi to fungola prière na biso ya poko na lelo. Si nous pouvons prendre notre Bible dans les livres d'Habakkuk, Habakkuk chapitre 3, versets 1er à 19. Nous lisons la parole au nom de Jésus le Seigneur. Prière d'Habakkuk le prophète sur le monde des complaintes. Éternel, j'ai attendu ce que tu as annoncé. Je suis saisi de crainte. Accomplis ton œuvre dans les cours des années, ô Éternel. Dans les cours des années, manifeste-la. Mais dans ta colère, souviens-toi de tes compassions. Dieu vient de tes mains. Les saints viennent des monts des parrains. Sa majesté couvre les cieux et sa gloire remplit la terre. C'est comme l'éclat de la lumière des rayons partent de sa main, là réside sa force. Devant lui marche la peste et la peste est sur ses traces. Il s'arrête et de là il mesure la terre. Il regarde et il fait trembler les nations. Les montagnes éternelles se brisent, les collines antiques s'abaissent, les sentiers d'autrefois s'ouvrent devant lui. Je vois dans la détresse les temps de l'Éthiopie et les temps du pays des mendiants sont dans l'épouvante. L'Éternel est-il irrité contre le fleuve? Est-ce contre le fleuve que s'enflamme ta colère, contre la mer que se répand ta fureur, pour que tu sois monté sur tes chevaux, sur ton char de victoire? Ton arc est mis à nu, les malédictions sont les traits de ta parole. Tu fends la terre pour donner coup au fleuve. À ton aspect, les montagnes tremblent, des torrents d'eau se précipitent, l'abîme fait entendre sa voix. Il lève ses mains en haut, les soleils et la lune s'arrêtent dans les deux mers. À la lumière de tes flèches qui partent, à la clarté de ta lance qui brille, tu parcours la terre dans la fureur, tu écrases les nations dans ta colère. Tu sors pour délivrer ton peuple, pour délivrer ton oint. Tu brises les faits de la maison du méchant, tu la détruis de fond en comble. Tu perces de tes traits la tête de ses chefs, qui se précipitent comme la tempête pour me disperser, poussant des cris de joie, comme s'ils dévoraient déjà les malheureux dans les repères. Avec tes chevaux, tu fous la mer, la boue des grandes eaux. J'ai attendu, et mes entrailles sont émues. À cette voix, mes lèvres frémissent, mes os se consument, et mes genoux chancellent. En silence, je dois attendre le jour de la détresse, le jour où l'oppresseur marchera contre le peuple, car le figuier ne fleurira pas, la vigne ne produira rien, les fruits de l'olivier manquera, les champs ne donneront pas de nourriture, les brebis disparaîtront du pâturage, et il n'y aura plus de bœufs dans les étables. Toutefois, je vais me réjouir à l'Éternel. Je vais me réjouir dans le Dieu de mon salut. L'Éternel, le Seigneur est ma force. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches et il me fait marcher sur les lieux élevés. Au chef des chantres, avec instruments à cordes, Maranatha, Tobeteli Nzambe Maboko, Nzambe Akumbama, Nzambe Azalokumu. Voilà maintenant Tozoko. Bondela Nzambe et que sa présence est à la manifeste na prière na biso na poko na lelo et Nzamba mimonisama et que la présence de Dieu est à la manifeste parmi nous. Prions les Seigneur. Seigneur notre Dieu, nous venons auprès de toi, ô Dieu, Seigneur, pour prier, Seigneur, et que ta présence, Seigneur, soit au milieu de nous ce soir. Manifeste ta présence parmi nous ce soir. Kolo tolingi to mona présence na ona poko na lelo. Tolingi to mona loboko na yo. Tolingi Nzambe papa Seigneur ozala manifeste. Tolingi Seigneur Dieu tu puissant Seigneur batoba mona Seigneur yoko sala bomo na bango. Laisse que Seigneur Dieu tu puissant Seigneur ta main puissante pour nous accompagner. Ce soir, nous voulons Seigneur que tu puisses te manifester. Nous t'invoquons Seigneur, cher Saint-Esprit de Dieu, racontons de toutes les choses ce soir. Nous t'invoquons Seigneur, l'Esprit de la vérité. Guide ton peuple ce soir. Nous voulons, Seigneur, que ta présence, Seigneur, puisse se manifester parmi nous. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Nzambe nabikamwa, Nzambo asala kaminene, Nzambe à nouvelle lune. Le Dieu souverain, le Dieu qui ne suffit à jamais. Polo nanguya, tozo bondela, présence nayo. Ezala manifeste, nabomo inabiso. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Manifeste ta présence parmi nous. Au nom puissant de Jésus le Seigneur, Kolotoboneli, Kolomimonisama, au travers de ton esprit, nous voulons Seigneur que tu sois Seigneur au rendez-vous.
dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Ton esprit, Seigneur, manifeste ta présence dans le nom puissant de Jésus. Molimona Nzambe, Mimonisama, Seigneur, Mimonisama, cher Saint-Esprit. Nous voulons, Seigneur, que nous puissions marcher non selon la chair, mais selon ton esprit. Laisse que ton esprit puisse nous accompagner dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Accompagne-nous, Seigneur, ce soir. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe nanguya, Nzambe nabikamwa. Nzambe mimonisama. Prends contrôle de toutes les choses. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nous voulons, Seigneur, que ta main puissante, Seigneur, puisse se manifester parmi nous. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo mimonisama. Mimonisama. Tomona loboko na yo. Nzambe tozobondela. Présence na la manifeste parmi nous. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo Seigneur kumisama na yo. Na kombo na kolo Yesu. Alléluia. Nous voulons, Seigneur, que nous puissions s'engager, Seigneur, auprès de toi. Et que, Seigneur, ta présence, Seigneur, à la manifester. Enseigne-nous, Seigneur, à être, Seigneur, de tout puissant près, Seigneur, devant toi. Enseigne-nous, Seigneur, à marcher selon ta volonté. Enseigne-nous, Seigneur, à être toujours avec toi. In the name of Jesus Christ. Nzambe to bondeli. Présence na yo nkolo mimoni sama. Tomona loboko na yo. Nous voulons, Seigneur, que nous puissions refléter ton image et partout nous serons, Seigneur, et que, Seigneur, tes bénédictions puissent nous accompagner. Partout nous serons, Seigneur, et que, Seigneur, ton Esprit Saint puisse nous enseigner. Partout nous serons, Seigneur, et que molimonayo et tambusabiso. To tambusama na molimonayo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Tambusama, Seigneur, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Nakombo nakolo Yesu. Alléluia. Bien-aimé, avant de kota na prière na biso lisusu, nalingi to partager passage moko na Bible dans l'Ancien Testament. Nous sommes dans le livre de 1 roi. Et ça passage moko très important nalingi to partageons ensemble. 1 roi chapitre 18 verset 1 à 2. Et puis, n'a pas sauté, n'a pas 42 à 45. C'est très important. 1 roi 18, 1 à 2. La Bible dit ceci. Bien des jours s'écoulèrent et la parole de l'Éternel fut ainsi adressée à Élie dans la 3e année. Va, présente-toi devant Akab et je ferai tomber de la pluie sur la face du sol. Et Élie alla pour se présenter devant Akab. La famine était grande à Samarie. Alléluia. Verset 42 à 45. La Bible dit ceci. Akab monta pour manger et pour boire. Mais Élie monta au sommet du Carmel et se pencha contre terre. Il mit son visage entre ses genoux. Et dit à son serviteur, monte, regarde du côté de la mer. Le serviteur monta, il regarda, il dit, il n'y a rien. Élie dit 7 fois, retourne. À la 7e fois, il dit, voici un petit nuage qui s'élève de la mer, qui est comme la paume de la main d'un homme. Élie dit, monte et dit à Akab, attelle et descend afin que la pluie ne t'arrête pas. Verset 45. En peu de temps, les ciels s'obscurcissent par les nuages, le vent s'établit et il y eut une forte pluie. Akab monta sur son char et partit pour Jézabel. Amen. Bien-aimé, pourquoi Naponi passage Oyo? Alléluia. Naponi passage Oyo parce que nous sommes en train de prier. La vie de prière est très importante. Nous venons de lire, Dieu avait dit à Élie, Akene kolobana Akab. Nous avons le verset 1er. Dieu a parlé à Élie, il a donné la parole à son serviteur que Alobana Akab, la 3e année, que la pluie est tombée sur la face du sol. Alléluia. Neko azo solo la, please, tu as mute,
Tcha mute parce que masolo na ezokota. Tcha mute, please. J'aimerais dire à quelqu'un, il y a une pluie qui va tomber sur toi ce soir. Alléluia. Une bénédiction va tomber dans ta vie. Verset, et Élie alla pour se présenter devant Akab. La famine était grande dans ce pays. Bien-aimé, ezalaki na banzala pas ekotaki na mboka wana pendant 3 ans et demi. J'aimerais te donner une aperçu général dans verset 2, la consomption. Nous voulons que tozala engagé na makambo na Nzambe. Pour être engagé na makambo na Nzambe, sengaka moko présence na yo ozala tozala concentré na Nzambe. Toye liboso na Nzambe, tozala concentré, tobosa na makambo nyonso surtout o se pencher au tie motema na yo epa na ye parce que ozana besoin ya kozwa eloko moko. Il y a un pouvoir tango o s'engager na eloko moko. Le respect des engagements bien-aimés ezalaka partie ya vie, ya prière, ya moto. Alléluia. Les engagements détruisaka ba œuvre ennemi. Lorsque nous sommes engagés à prier, nous sommes engagés à tokutanaka chaque jeudi boye. Tango za ko respecter engagement wana et memaka une bénédiction dans la vie d'une personne. Loba amen. Bien-aimé, c'est très important tango za concentré. Tomoni na Bible tomona ki moi sur abana ko tanga makila pendant 12 ans. Azotanga makila, mais lorsqu'il avait entendu parler de Jésus-Christ azoleka, amitika kinyo soto abosana ki alobi a se concentrer alobi na ye moko, il parla na ye mon nakati na yemo alobi. Soki kaka na simbi songe ya yelamba na ye narobika. Il était en train de parler au-dedans de lui, donc il était concentré dans la présence de Dieu. Alobi que soki na s'engager, na simbi et la tellement que la foule les allait la kobika. Bien-aimé, tanga simbaki azaki pe guérison nae. Alléluia. Nazo bondela et que l'onction de notre père le prophète Emmanuel Dodi écoute la mutumoko na poko na lelo. A s'engager na makambo nyosu tozo passé. Nous sommes dans les moments oyo il y a nouvelle ligne, il y a prière. Prière ça c'est dosal. Engagement na yo oyo ko sala na prière auto sala ya nouvelle ligne. Dieu a ko visiter yo. Zala concentré na likamo ozoluka. Soko zala besoin moko sengolo. Opesi nini besoin na yo. Otini voice no pesi besoin na yo. O mitiki mobimba. Yo moko lobi ke tanga na osala likamo na nouvelle ligne ndenge senga 3 choses. Okoti na losambo, opesi ofa na yo, okoti na makambo no bazo senga. O se confier na likamwana, okoyeba ko recevoir son don ozoluka. Alléluia. Na texte autre oti kotanga oyo. Bien-aimé, Élie, il était utilisé par Dieu. Nzamba utilisaki Élie. Pona kaka abondela alakisa baduke l'efficacité de la prière. Bien aimé, le sambo e futaka. Ndenge tozo prier boye donc tokozwana biso kaka lifuti. Lifuti yaka na le sambo bien aimé. Élie avait prié 3 ans et demi. Mbula pe betite. Alléluia. Amen. 3 ans et demi, Élie a bondeli. Il avait la foi en Ndimaki avec la croyance parce que Dieu l'utilisait 3 ans et demi. Mboule betitabi, si ce n'est ma parole. Bien aimé, na poko na lelo oyo, ndenge tozo bondela lelo. Yo eloko e derajaka vina yo. Bondela Nzambe lobake, ngai nde nazo prier awa. Na yebike, eloko nazo senga na kozwa yango. Amen. Bien aimé, ezana batu. Bavanda baloba maloba mabe po na yo po makambu esimbate. Mais j'aimerais te dire la même bateau baloba makambu mabe wana Nzamba ko utiliser bango bako zonga lisusu pour prononcer de bonnes paroles po na tina na yo po na ke bako mona o Nzamba ko sala parce que et salamaki parce que Dieu avait utilisé Élie po na kaka ye Élie o yakangaki mbula pendant 3 ans et demi. Enokate. Nzambe pa utiliser ka munoko ya Eli. Azonga. Akende pa ya roi Akab.
ayebisa eke mbula ekobeta. Alléluia. La même bouche oyo emodisaki Israël pendant 3 ans et demi mbula ebetaki te, la même bouche ezongi pona koloba bonne nouvelle mbula ebeta. Yango na ye na poko lelo koyebisa yo. Bato oyo baloka yo, bato oyo basalaki yo o avance te, yo obota te, yo makamune simba te, kaka bato wana bakozonga pour voir comment est-ce que le Dieu de notre Père a fait dans ta vie. Kaka bato wana bakozonga bakoloba ke Nzambe asali. Alléluia. Voilà pourquoi naso bondela na poko na lelo et que le Dieu de notre Père asala quelque chose na vie ya ndeko moko et que le Dieu de Manuel Dodi na prière auto sala ayeba ko bimisa maloba bonne nouvelle na kati na vie ya mutu moko. Et la Bible dit na deuxième na deri wakara wana lorsque Eli abondeli Bible lobi nini ke mbula enokaki yango nazo bondela et que la rosée ekoyeba kotombe na kati na bomoi na yo. Alléluia. Tobandi ko bondela Nzambe loba Nzambe malobo nyonso batu ba prononcer mabe pona ko détruire vie na ngai. Ndenge kaka Eli alobaki maloba pour mbula ebeta te pendant 3 ans et demi. Kaka Eli wana zongaki pour prononcer que Nzambe atie molimo na Nzambe molimo na ekati na Eli azongaki pour akende pa ya roi Akab ayebisa ke mbula ekobeta. De la même manière bato yo baloba baloka yo wana, bato yo baloba maloba mabe contre yo pona yo avancer te, pona minisone kende liboso te, kaka ba même bato bakozonga sikoyo bakoya koloba maloba malamu pona yo banzela na efungama. To bandi ko bondela loba na Nzambe bato baloba maloba mabe contre ngai, maloba wana bakozonga bango moko pona koloba maloba malamu banzela ngai bana ko bonga na ko bondela po banzela na efungama na komona kolosu tombola mungongo bana ko bondela. Seigneur tozo bondela bato baloba maloba mabe Seigneur pour détruire ma vie. Oh nkolo Seigneur nazozonga na poko na lelo eke nkolo Seigneur baye bakozonga bango moko pour prononcer de bonnes choses, bako changer maloba Seigneur. Voilà pourquoi na yé liboso na yo na poko na lelo eke maloba nyonso bati ba prononcer pour détruire ma vie. Ba témoignage yo mabe batu baloba Seigneur kaka batu wana na munoko baloba ki ba témoignage mabe bakozonga lisusu pour témoigner de bonnes choses au travers ma vie, bakozonga lisusu pour témoigner de bonnes choses au travers nos vies dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Yango nazobonela na bandoki ya famille o ba pronosa maloba pona yo avancer te nazobonela kaka ba même bandoki wana bakoyeba koloba malamu pona banzela na efungama kaka bato balinga yo avancer te, kaka bato balinga ko freno bomoi na yo batu wana kaka bakozonga pona koyeba kofula yo batu wana kaka molimo na Nzambe l'esprit de notre Père eko tout amitema na bango bakozonga, ils changeront la vie, bako changer ba vie et sika onkolo Seigneur bavanda Seigneur pona ko détruire bomoi na yo. O mwanoyo akobota kate, mwanoyo akwa avansa kate, mwanoyo makamune ko simba te, kaka batu wana ndenge balobaki bakozonga kaka koya susu koloba eke molimo na Nzambe kokota kati na bango bakoyeba kofungola maloba na bango eke ndenge za awa azali kaka oblige ya kobota Nzambe akosimba Saint-Esprit kokotela bango kaka ndenge kotaki na Eli, kaka ndenge Nzambe atindaki molimo na ye ekota epa ya Eli. Eli est allé chercher Akab, le roi Akab. Alors viens voir et la pluie tombera. Yango nazobondela. Et que la rosée de la pluie tombera dans ta vie ce soir. Et que la rosée de la pluie tombera dans ta vie ce soir. Batoba pronosa maloba pour détruire ta vie. Et les mêmes personnes viendront pour t'élever. Les mêmes personnes au travers l'Esprit de Dieu. Et kokota katina bango bakoya pour prononcer encore de bonnes choses dans ta vie. Dans le nom puissant de Jésus. Et que les paroles mensongères que les gens ont prononcées pour détruire ta vie. Et que les paroles mensongères
mensongères que les gens ont prononcées pour te décourager et que les paroles mensongères que les gens ont prononcées pour na yo oyeba kolemba et que les paroles mensongères que les gens ont prononcées pour na yo ozala décourager et que les paroles mensongères et que les gens ont prononcées pour se n'être rabaisser et que batuana molimo na nzambe et ko simba bango bako yako loba ke nzambe atombolio nzambe atombolaka bakomona ndenge nzambe atombolio bakomona ndenge nzambe akosala bikama na bomoi na yo bakomona ndenge nzambe azotombola yo dans le nom puissant de Jésus le Seigneur dans le nom puissant de Jésus le Seigneur kolo na nguya ko na bikama na kombo na nkolo Yesu dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Kolotozobondela. Et que Seigneur, toutes tes paroles, Seigneur, les gens ont prononcé. Et que Nzambe, okoeba kosimba mitema na bango lisusu. Et que Seigneur, bako changer maloba. Bako changer maloba. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Au nom de Jésus, je suis en train de prophétiser dans la vie d'une personne. Et que maloba mabeo baloba. Pour détruire ta vie et que maloba on est annulé sans effet. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo nzambe nanguya, nzambe nabikamwa. Tozobelela yo, napoko na lelo, yo mimoni sama. Tozobelela yo, napoko na lelo, yo nzambo sala. Ozali lobiko na biso. Ozali esengo na biso. O mosungi ya bomoi nanga ezali yo. O nkolo, ezane esika te tokoko pusana. Yango nzambe, topusani kaka epa na yo. Yo zali lobiko nanga. Yo zali esengo nanga. Yo suka ya bomoi nanga. Nganduki na kewapi ye. Na komi na suka maya mosungi ya bomoi nanga. Alléluia. Alléluia. Oh, kolo Yesu. Kolo Yesu. Mokeli nanga bashenda de baba. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Alléluia. Kolo Yesu. Musonge nanga. Alléluia. Ya na komina suka. Tuena makolo na yo nzambe. Yo nzambe. Suka ya bomoi nanga nkolo za yo. Tozana esika tokoko kende te nkolo. Voilà toyeka kepa na yo. Napoko na lelo toyeka epa na yo nzambe. Nzambe o changer maloba. Oh Seigneur, les gens ont prononcé les malédictions, les paroles, les mensonges que les gens ont prononcés pour détruire nos vies, Seigneur. Et que Seigneur, namana yo nkolo nzambe, kaka malobo baloba mamunoko wana nzambe. Ils viendront prononcer de bonnes paroles, Seigneur, au devant des hommes. Ils viendront prononcer de bonnes paroles, Seigneur. Ils changeront la vie. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Nzambe na lola. Nzambe na bikamwa. Oh, Nzambe mimonisa. Nzambe mimonisa. Na kombo na nkolo Yesu. Tolingi tomona yo Nzambe. Tolingi tomona bikamwa na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi Seigneur. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Bien-aimé. Bien-aimé tozobondela pona moko na moko awa na esika yo. Tozobanda kobondela pona mama na biso Nathalie. Banda kobondela pona mama Nathalie. Loba Nzambe apambola ye. Nzambe akangola ye. Nzambe ayeba kopesa ba bonne chose azoluka na kombo na kolo Yesu tobandi kobondela totiki na mana tena maboko na Nzambe. Nzambe na nguya Nzambe na bikamwa. Totiki mama Nathalie na maboko na Nzambe. Seigneur notre Dieu, le Dieu qui assiste Seigneur. Nzambe papa yoyebi baposa na ye. Tu es le Dieu qui assiste. Bomoi na ye nyonso sena maboko na yo. Nzambo ya sungaka. Nzambo ya batelaka. Sunga mama Nathalie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. J'ai prie Seigneur. Et que les bénédictions Seigneur de notre Père puissent accompagner sa vie.
nazobondela nzambe ya mosakoli asala mine na bomoi na Nathalie dans le nom puissant de Jésus le Seigneur tozobondela kolo sala na bomoi na Nathalie na kombo na nkolo Yesu les dieux qui assistent les dieux qui soutiennent kolo Seigneur nazotika na tena maboko na yo les bons gardiens Seigneur c'est toi les dieux qui protègent c'est toi qui l'as choisi. Laisse que ce Dieu puissant, que tu puisses enlever tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. J'aimerais, Seigneur, de Dieu puissant, Seigneur, prier, Seigneur, pour maman Nathalie. Nzambe papa naboneli. Et que nkolo nzambo batela. Nzambo sunga, Seigneur. Et que, Seigneur, elle est constante, Seigneur, dans ta présence. Na prière na biso un peu quand elo. Kolo, Seigneur, lobo kona oyangouye mimoni sama na bomona maman Nathalie. Dans le nom puissant de Jésus. Koki sa pose mitema na enzam. Et que nkolo, Seigneur, les paroles, Seigneur, que les gens ont prononcées pour détruire sa vie. Et que les mêmes paroles, Seigneur, que ces gens ont prononcées au travers de l'Esprit de Dieu. Ndenge kakale molimo na nzambe. Et côté là qui Élie qui avait prié pour que la pluie ne puisse pas tomber 3 ans et demi na katina Israël. Les mêmes Élie est venu pour déclarer. Il avait aussi prié pour que la pluie tombe et que Mboula et Betaki de la même manière bandoki ya libota o balingaki ba détruire vinaye kaka même bandoki wana bakozonga pona ba fungola oyo bakangaki na kombo na nkolo Yesu na nzela ya puissance ya molimo na yo kolo na nguya molimo na yo ekosimba les gens o balingaki ba détruire vinaye e bango bakoyeba kofungola nzela encore na kombo na nkolo Yesu. Merci Seigneur de Dieu puissant pour Kangoli Nathalie na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, tozobondela pona sere na biso Cécile Nzumba. Banda koloba malamu pona Cécile Nzumba banda kobonda totomboli mingongo na kombo na nkolo Yesu. Seigneur notre Dieu. Seigneur totiki notre sœur Cécile Nzumba na maboko na yo. Nzambe na nguya nzambe na bikamwa. J'ai pris Seigneur au nom puissant de Jésus le Seigneur. Je recommande ma sœur Cécile Nzumba entre tes saintes mains. Les dieux qui assistent, les dieux que tu lui as créés. Je suis en train de prier. Natiki famille na mobima na maboko na yo. Natiki bana enyoso na maboko na ye. Libota na mobima na maboko na yo. Nzambe na nguya nzambe na bikamo. Nzambe ya batisa. Nzambe Seigneur ya kangola. Kangola nkolo Seigneur notre sœur Cécile. Kolo Seigneur. Longola nzambe papa. Oya yote na bomo na Cécile. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Les dieux qui assistent Seigneur c'est toi. Assiste notre sœur Cécile dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe na nguya, nzambe na bikamwa, kolo tozobondela, présence ya Cécile sikoyo, kolo ya batelaka, nzambo ya batelaka, nzambo ya sungaka, nzambo ya kangolaka, kangola libota na ye, nzambe papa, natiki mwana ye, nzambe papa, sena maboko na yo, nzambe papa, natiki sene babeli babik, nakati na famille yako bota nzambe abota na kimia dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Voyage na maboko na yo, nzambe batela, protège sa fille au nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe papa, ouvre les portes dans sa vie. Oh, il y a blocage, ça l'a débloqué. Dans le nom puissant de Jésus. N'a débloqué, Seigneur de Dieu puissant. Oh, nous sommes qui bloqué, Seigneur, na bomo ya Cécile Nzumba. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe na présenter Cécile na maboko na yo na butu na lelo. Kolo Seigneur. Sala kati na bomo na ye. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi. Amen. Bien-aimé tozobonde la pona Espérance Mayi totiki c'est na biso Espérance Mayi na maboko na nzambe bandako bondela eke nzambe abatela ye nzambe afungola ba porte na bomo dans le nom de Jésus. Seigneur natiki Espérance Mayi na maboko na yo nzambe ya sungaka nzambe ya batelaka. Seigneur tu nous as dit de prier sans cesse. Voilà pourquoi nous sommes en train de prier sans cesse. C'est une obligation, Seigneur, que nous puissions te prier à chaque fois. Kolo tozobondela yo, napo konalelo, kolo yo mimoni sama. Ce soir, Seigneur, nabomo na espérance, nzambe papa,
tozobondela, et que ta présence est à la manifeste d'Abomoinaye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, natiki espérance maina maboko nayo, natiki na maboko nayo, Nzambe sunga, Nzambe batela, Nzambe enlève tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus, Kolo Nanguya, natiki espérance na maboko nayo, Kolo Nanguya, natiki espérance na maboko nayo, sunga Nzambe. Nzambe papa, mobatele zaliyo, mokango les aliyo, Nzambe papa, kangola ye Nzambe, natiki libota ne mobima na maboko nayo, bana na nyonso na maboko nayo, natiki nkolo Seigneur ses enfants entre tes saintes mains, destiné na maboko nayo Nzambe, kolo kokisa posa mitema na yo na bomo na espérance, kolo Seigneur, oyo nkolo azoluka Nzambe opesa ye, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, Nzambe na nguya Nzambe na bikamwa, kolo Seigneur, sala ya minene na bomo na espérance, na kombo na nkolo Yesu, Nzambe tozobondela, manifeste ta présence, parmi Seigneur espérance, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, kolo Nzambe, ozamo bateli, tomitiki epanayo, na kombo na nkolo Yesu, oza Nzambe malam, Nzambe bikamo ezayo, totiki espérance maina maboko nayo, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, kolo mimoni sama, na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu. Papa, merci pour la présence d'espérance, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe, siketo mimoni sama, Nzambe, siketo Nzambe, présent nous à la manifeste, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oza Nzambe malam, Nzambe bikamwa, nankolo Yesu. Alléluia. Merci. Alléluia. Bien-aimé, tozobondela supo na notre frère Joseph Ekofosama. Loba Nzambe ayeba kofungola baporte ya bomo ya Joseph. Nzambe ayeba kobatela ye. Apesa ye sante malamu. O nyonso azoluka ayeba kozwa yango na kombo na kolo tomboli mingongo. To présenter Joseph Ekofosama na boko na Nzambe. Nzambe na nguya, Nzambe na bikamwa. Natiki Joseph Ekofosama na maboko na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Père, cette nuit, Seigneur, tozotika Joseph na maboko na yo. Nzambo ya sungaka, Nzambo ya batelaka. Laisse que la protection venant d'en haut puisse accompagner la vie de notre frère Joseph Ekofosama. Nankombo nankolo Yesu. Nzambe na zobondela. Molimo na notre père le prophète Emmanuel Dodi. Ekota na bomo ya Joseph Ekofosama. Eba ko enlever tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus. Nzambe na bomneli. Malobo batu baloba mabe pour détruire sa vie. Yango na zobondela. Kaka nenge Eli, c'est lui qui avait prononcé et que Moule Kobeta pendant 3 ans et demi na Israël. De la même manière, le Saint-Esprit et Kota Kilisusu na monoko a Eli. Dieu a utilisé Eli, la même bouche. Oyo et Modisaki Israël, Moule Betate, Dieu l'avait utilisé et que Moule et Betaki na Israël. Na kombo na nkolo Yesu. Voilà pourquoi Seigneur, na zobondela et que la rosée de la pluie puisse tomber dans la vie de mon frère Joseph Ekofosama. Kolo Nzambe, ouvre les portes dans sa vie, ouvre les portes de la bénédiction dans sa vie. Nzambe na prière oya nouvelle ligne. Nzambo mimoni sama bomo enaye. Na prière oya nouvelle ligne. Kolo yo mimoni sama. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Merci pour la présence de cet puissant de mon frère Joseph. Kolo Seigneur, ouvre les portes dans sa vie, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe na nguya, Nzambe na bikamwa, na bondeli, présence na yo Seigneur, ezala manifeste na bomo na yo. Mon frère est constante dans la prière. Oh Kolo Seigneur, Nzambe, kokisa posa mitema na ye. Nzambe na nguya, oya azolukazwa, ibala malamu nkolo azwa, santé parfaite avant lango, et que la paix du cœur accompagne vie na ye. Père, la stabilité et accompagner sa vie dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Père de gloire, Père de miséricorde. Kolo Seigneur, na prière au ya nouvelle ligne et que Nzamba soit vie et que mon frère Joseph Ayebako soit vie et que la vie Seigneur et se manifester dans son monde, dans sa vie, dans le nom puissant de Jésus. Na bondeli, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Bien-aimé, tozobondi la pour notre Seigneur Judith Bukaka. Bandako loba maloba malamu pour notre Seigneur Judith, tobondeli na kombo na nkolo Yesu. Nzambe na nguya totiki notre Seigneur Judith Bukaka na maboko na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur.
le Dieu qui assiste, le Dieu qui soutient. Père, je recommande ma sœur Judith Bukaka entre tes saintes mains. Nzambe oyo abatelaka, Nzambe oyo apesaka souffle de vie, Nzambe oyo asungaka, Kolo na nguya, nazobondela, Nzambe, les paroles, Seigneur, que les gens ont prononcées pour détruire sa vie. Nazo bondela eke nkolo, malobo batu baloba eza en effet tena bomo na Judith. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe papa, les paroles batu baloba pour détruire sa vie. Les paroles batu baloba, on a eba quoi avancer te. Les paroles mabe batu baloba contre santé na ye. Nzambe nazo bondela eke Seigneur molimo na yo. Eko simba kono bandeku ya bandoki ya libota. O baluka ko détruire vie na ye. Kaka molimo na yo eko simba mitema na bango eke bako zonga pour prononcer les bonnes paroles dans leur vie, dans sa vie, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolo na nguya kona bikamo. Natiki mobile na ejana maboko na yo. Nzambo abatelaka, Nzambo asungaka. Laisse que la paix puisse régner dans leur couple, dans le nom puissant de Jésus. Kolo na nguya Seigneur, bénis libana bango, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe na mosakoli, nazobondela, eko kota na kati na couple oyo. Nzambe na mosakoli, nazobondela, et que ta présence soit la manifeste dans leur vie, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Père, tikete nkolo mimoni sa bomo na bango, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia, gloire à toi. Alléluia. Bien-aimé, tozobondela pour notre frère Serge. Tobondela pour notre frère Serge. Loba Nzambe eba kobatela Serge. Tobandi kobondela. Nzambe totiki notre frère Serge na maboko na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe na nguya, Nzambe na bikamwa. Nzambe ya batelaka. Tikete Nzambe eba kobatela Serge. Oyeba kolongolo nyonso otekatela bomo inaye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe natiki Serge na maboko na ye. Ouvre les églises de Dieu dans sa vie. Natiki Serge na maboko na yo. Nzambo apambolaka. Pambola ye. Fungola se de puissant les églises de Dieu dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolona nguya kona bikamwa. Natiki Serge na maboko na yo Nzambe. Nzambo abatelaka. Batela notre frère Serge. Na kombo na kolo Yesu. Ouvre les portes dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus. Père, nazo prophétiser na bomo ya Serge. Eke Nzambo fungula ba porte na ye. Ofungula banzela na ye. Nzambe papa. Asala beni. Eke ba fer na ye fungama. Onyo sazo sale fungama. Na kombo na kolo Yesu. Tous ces projets Seigneur fungama. Ayeba koza la succès Seigneur dans tes entreprises. Dans le nom puissant de Jésus. Les dieux qui bardent. Les dieux qui gardent, les dieux qui gardent les entreprises, gardez ma entreprise, c'est de tu puissant Serge, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. On kolonanguyanko nabikamo, nazobonde la présence na yo, nabomo na Serge, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh Dieu, tikete nzambo mimonisama, nankombo nankolo Yesu, natiki Serge na maboko na yo, nzambe batela ye. Mimonisama na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Merci Seigneur pour zobatela. Au nom de Jésus. Alléluia. Bien-aimé, tozobondela pour notre frère Joseph Bombolo. Bandako loba maloba malamu pour notre frère Joseph Bombolo. Tomboli mingongo na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Bien-aimé, tobandiko bonda pour notre frère Joseph. In the name of Jesus Christ. Natiki Joseph Bombolo na maboko na Nzambe. Nzambe na nguya, Nzambe na bikamwa. Tikete nkolo Nzambo eba kobacha notre frère Joseph. Seigneur de gloire, les dieux qui soutient, les dieux qui assistent. Ouvre Seigneur de puissant les portes dans sa vie. Nzambe na nguya Seigneur. Na butu na lelo. Nzambe ozoyo kama bonde na biso. Nzambe na mosakoli. Kota na bomo na Joseph. Nzambe na mosakoli. Kota na bomo na Joseph. Nzambe na mosakoli. Ouvre les églises de fier dans la vie de mon frère Joseph. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Tikete Joseph ekofosama Nzambe. Yoeba Seigneur kosunga. Joseph Bombolo Nzambe. Batela ye. Ouvre ces de puissance ces entreprises. Et que ba entreprise na ye Seigneur pambolam. Nzambo kangolam.
tondisa ye nzambe papa na présence na yo, nzambe papa mona loboko na yo, et que nzambe ses ennemis lorsqu'ils verront Seigneur l'élévation de mon frère Joseph Bombolo balobeke nzambe na mosakole asali. Voilà Seigneur, nous sommes sur la puissance de notre Père, au nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe na zobonga na puissance à mon Père, le prophète Emmanuel Dodi, nzambe sala na bomo ya mon frère Joseph Bombolo, et que nkolo yomi monisama au travers Seigneur mon frère Bombolo, dans Kombo Nankolo Yesu. Oh Dieu, nous venons de lire, Élie Seigneur avait parlé, avait prié pour Seigneur Dieu puissant, Moule Betate pendant 3 ans et demi, et que le Saint-Esprit, Dieu avait utilisé Molimo Nanzam, et bah Seigneur que Simba le même Élie, pour aller koloba ke Moula et Beta, de la même manière na zobonde la, na pokwa lelo, et que Molimo na mosakoli, et que ba ko Simba Seigneur, toutes les personnes, oh, balinga ba de tibo moya mon frère Bomolo, et que Seigneur Molimo na mosakoli, et que ba ko ouvrir les églises de ciel, dans la vie de mon frère Joseph Bombolo, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Père, merci Seigneur, parce que tu es le Dieu qui assiste. In the name of Jesus Christ. Alléluia. Gloire à toi. Alléluia. Amen, amen, amen. Bien-aimé, tozo bonde là, pour notre frère Zacharie Visadio. Le bamalamu pour Zacharie Visadio, to bonde na komo na kolo Yesu. Alléluia. Nzambe na nguya, nzambe na bikamwa. Totiki Zacharie na maboko na yo. Kolo na nguya, kolo nzambo asungaka. Père, na tomboli loboko na nga. Le nom de mon père le prophète Emmanuel Dodi ekota na kati na libota na ye nzambe na nguya natiki Zacharie na maboko na yo kolo na zobondela la puissance d'Emmanuel Dodi, la puissance d'Emmanuel Dodi ekota na kati na vie na ye na le nom puissant de Jésus nzambe sala na kombo na nkolo Yesu sala Seigneur na bomoya Zacharie nzambe papa toutes les attaques des diables les annulent sans effet dans sa vie dans le nom puissant de Jésus et si comme Male babe batubaloba na bomo na Zacharie nzambe nazo bebisa yango dans le nom puissant de Jésus le Seigneur nazo bebisa malobo nyosu batima baloba pour la kodeti bomo na Zacharie nazo rendre yango ni le sans effet dans le nom puissant de Jésus. Père, au nom puissant de Jésus le Seigneur, je détruis Seigneur toutes les paroles Seigneur que les diables ont prononcées dans la vie de Zacharie na kombo na nkolo Yesu nzambe nazo bondela et que la prière en nouvelle ligne oyo nzambo mimoni sama na bomo na Zacharie na kombo na nkolo Yesu. Merci Seigneur tu puissant parce que za nzambo zo mimoni sa na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen. Bien-aimé, tozobonde la susi pona Alessia Budimbu. Loba nzambe batela ye. Nzambe batela libota na ye. Nzambe kangole na kombo na kolo Yesu. Bandako bonde la pona Alessia. Au nom de Jésus. Père de gloire, Père de miséricorde. Natike Alessia Budimbu de maboko na yo. Nzambo asungaka. Nzambo abatelaka. Le Dieu qui a permis qu'elle soit avec nous ce soir. Kolo merci pour la présence de Alessia na kati na butuna lelo. Nzambe papa. Nazo bonde la. Nzambo abatelaka. Nzambo ya protejaka. Père, je suis en train d'enlever tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh, Nkolonanguya. Je recommande les corps d'Alessia au Seigneur Jésus. Je recommande les sangs d'Alessia au sang de Seigneur notre Dieu. Je recommande l'âme d'Alessia au Seigneur notre Dieu. Je recommande l'esprit d'Alessia au Seigneur Dieu éternel. Je confie son souffle de vie entre tes saintes mains. Kolonanguyan kona bikama. Nazotika Alessia Budimbu na maboko na yo. Nazotika Alessia Budimbu na maboko na yo. Natiki libota nemo bima na maboko na yo. Wana na yena maboko. Et que Seigneur de Dieu puissant, la Seigneur, et que Seigneur, son enfance à la santé malade, dans le nom puissant de Jésus, toutes les attaques du diable dans sa vie et dans la vie de son enfance à la nuit sans effet, au nom puissant de Jésus le Seigneur, Nzambe na mosakoli, nazobondela, laisse que ta puissance puisse entrer dans leur maison, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, Nzambe na kumisio, na netoli po bateli ma sœur Alessia, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Bien-aimé, tozobonde la pour notre sœur Philomène érudite. Bandako lo bamolo la pour notre sœur Philomène kombo na kolo Yesu. Totomboli mingongo. In the name of Jesus Christ. Natiki Philomène maboko na yo. Nzambo asungaka, nzambo abatelaka. Nzambo apesaka santé malade. Tikete nkolo nzambo eba kopesa Philo santé malade. Dans le nom puissant de Jésus. Père,
Amène à l'existence ce qui n'existait pas dans la vie de Philo. Amène à l'existence ce qui n'existait pas dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus. Nzambe na mosakoli. Nazobondela. La protection divine, c'est na Philo. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Toutes les attaques du diable dans sa vie, elles à la nulle et sans effet, dans le nom puissant de Jésus. Nzambe nazomona, et que ce n'est de tout puissant. La bénédiction venant d'en haut, et accompagné mon Philo, et que ce n'est à la prospère à tous égards. Nzambo fungala ba porte ya vinaye, dans le nom puissant de Jésus. Et si que zala qui difficile nkolo comme facile na bomonaye, banzelo ezala qui akokanga manzambe fungama, dans sa vie dans le nom puissant de Jésus, parce que elle est en train de te servir. Laisse que Dieu tu puissant, comme tu avais dit, Seigneur, dans ta parole. Voici, c'est Dieu tu puissant, les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié. Père, ma sœur Azokwa, na puissance à mon sakoli. La ma sœur Azokwa, et que l'élévation est à partage naïe. Ma sœur Azokwa, et que Seigneur, les portes sont ouvertes dans sa vie, dans le nom puissant de Jésus. Merci, Seigneur, tu puissant, d'avoir ouvert les églises de ciel dans sa vie, dans le nom puissant de Jésus. Merci pour Zobatela, ozo protéger l'ibotane nyoso, nankombo nankolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, l'agneau. Amen. Bien-aimé, tozo bonde la pour notre frère Christian Mutuza. Bandako loba malamu pona mon frère Christian Mutuza na kombo na kolo Yesu totomboli. Nzambe na nguya, nzambe na bikamwa. Natiki notre frère Christian Mutuza na maboko na yo. In the name of Jesus Christ. Merci pour la présence de mon frère Christian Mutuza. Kolona nguya, kolona bikamwa. Kolona zobondela. Et que la présence de notre Père est à la manifeste, c'est de tu puissant. Nabomo ina Christian Mutuza. Nzambo mimonisa. Nzambe Seigneur. Tomona loboko na yo. Nankombo nankolo Yesu. Merci pour la présence de Christian. Merci, c'est de tu puissant, Seigneur, pour Zamobateli. Nzambo abatelaka. Nzambo asungaka. Osunga mon frère Christian. Nankombo nankolo Yesu. Nzambe Seigneur. Natiki libota na imo bima na maboko na yo. Natiki mos na maboko na yo. Natiki bana na maboko na yo. Libota mobimba. Couvrir bango, c'est de tu puissant par ton sang. Dans le nom puissant de Jésus. Nzambe na mosakoli. Nazo bondela. Et que la présence de notre Père, le prophète Emmanuel Dodi, et Bakobi la bomo ina bango. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Merci parce que tu es le Dieu qui assiste. Merci parce que tu es le Dieu qui soutient. Merci Seigneur pour la présence de notre frère. Zambo mimoni sa omoenaye. Na kombo na nkolo Yesu. Sala ya minene na bomo na Christian Mutuza. Nzambe amona loboko na yo. Amona bikamwa na yo. Manifeste ta présence parmi lui. Au nom de Jésus le Seigneur. Gloire à toi Seigneur. Gloire à l'agneau. Alléluia. Bien-aimé, tozo bom de la pona. Notre Père, le prophète Emmanuel Dodi, le Nzamba eba ko batelaye, Nzamba eba ko pese sumakasi, connaissance, pe sagesse, eba ko kambali boto apesi pour nous délivrer na kombo na koloso tiki mosapona maboko na Nzambe. Banda ko bondela. Au nom puissant de Jésus, tozo tika c'est notre Père. Le prophète Emmanuel Dodi entre tes saintes mains. Les dieux qui assistent, les dieux qui soutiennent. Kolonanguya, tozo bondela, oeba ko continue ko pesa e makasi. Nzambe papa na musala muneno opesi. Oeba ko kangola libota, parce que tu lui as donné la parole, qui est une arme efficace. Tu lui as donné la force pour qu'il puisse délivrer ton peuple. Laisse que Nzambe papa, avec les messages que Oyaye, pour relever l'église des cieux, parce que ce n'est notre Père, ce n'est celui-même qui est la vie. Il nous donne la vie. Nzambe Emmanuel Dodi, c'est la vie. Tikete Nzambe bon moi Nzambe nae ezala manifeste na mokili ba mona loboko nae mokili ba mona bikamwa nae mokili ba mona ba miracle azosala na kombo na nkolo Yesu yango to kumisio tonetolio dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi. Amen. Bien-aimé, to komina suka na zopesa malobe pa ya sœur Philo pona ba communiquer. Amen. Amen. Shalom, shalom, Papa. Shalom. It's in the right place. I'm still on my way. Makelele. Yeah. It's great place. Thank you. Okay, thank you. Communiquer Zali, tozana ba fête na biso ya nouvelle nezo continuer et puis tozala ki na message to pesa ki to tinda ki wana pona contribution ya panneau. Na senga ki na bande konyo so tuba contribuer oyo no so bazana ngo atia parce que
tozana besoin tobimisa pano mobimba na Londres awa. Donc mutu nyonso tu acha oyo aza nango, oza na 10 livres na yo otie, oza na 20 otie, oza na oyo nyonso ozali otie nango, parce que le reste moi na team na biso tokoyeba kosunga mpona kosomba pano ya mobimba. Amen. Tokomi na suka tozosala prière na biso ya clôture. Amen. Amen. Ok, tozosala prière na biso ya clôture. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite au ciel sur la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber à tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent à tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire. Amen. Les béatitudes, les vrais bonheurs, Matthieu 5, 3 à 12. Après nga bozong sa Amen. Errez les pauvres en esprit, car le royaume de Dieu est à eux. Amen. Errez les affligés, car ils seront consolés. Amen. Errez les débonnés, car ils hériteront la terre. Amen. Errez ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Amen. Errez les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Amen. Errez ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Amen. Errez ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Amen. Errez ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Errez, serrez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera, qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. Amen. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans les cieux, car c'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Amen. Formule de bénédiction, nombre 6, 24 à 26. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, que l'Éternel te bénisse et qui te garde. Amen. Que l'Éternel fasse lui sa face sur toi et qui t'accorde sa grâce. Amen. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qui te donne la paix. Amen. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Amen. Qui met en colo et en abîme. Amen.